awa toza na parti wazalamu par rapport ya bapropos ya ndeko na biso Fivete ndenge bandeko bakangisaki ye tomonaki ya Gabi akangisaki ye tomoni mpe atoyasi na de Teresia aye mpe su kofunda Cardozo mpe azali awa mama Kalunga mpe azali awa tozanono ya Teresia bonjour comment on a les camarades de l'eau on est comme une balle pas partir quand même tout ça n'a c'est beau toi libota libota mais ici on a quand même les cas makasi un jour les cas makasi on a ngala mtapasi na bobola yango na yaki po Fivete a de makenga na somba de loko na ngala somba ko ngala sana ya Teresia eza makambo eza le passé na moment où to luka kimia na moment oyo toluka te ke oyo alobaki boye oyo asalaki po toza na besoin kimia toza na besoin ya mpe koza bayaya kekeso mabe ezalaki kekeso badefo ezalaki me na moment oyo eza likambo ya pardon même bafano baolanda bino mpe nayebi mpenza Fivete yango nayaki sikoyo lelo nafunda ye naza mpe surprise bamonake Gabriel azawa po batusu basite ye na kati Cardozo toza na ye toza na mama Kalunga za na kati bato nyonso bana na kati te tokende bango na te tokende bango na boye so tokende bango boye bakorespecte biso baofanda devant caméra na bango bazokinsulte nyonso sauf rien baoyoka soni eloko te baofinga motu ndenge alingi vi ya motu boko etale yango na télévision boomona bato lokola bazososifie motu yonga leo nayeki na bi nga na mosala na oki tournage tosilana na bango awa ngai zamba liboso po motu amibale aomeka ota naokota na kati naokende kopereza nana o mwana aza mwana ngape nasalaka mosala oyo Teresa ngape nasala mosala oyo bakoki mpe na njuko yako te mpo na edika yo bien fani na loba na yo kokota likama mutu te kolobaka na mutu te combien de fois on s'est dit merci nana makambo ebisanga na comment osala yango na sakita na bato ebele kopinga ezali na ba famille kokosolola famille Oko kaite. Te a kitane mama na mama kitane. Monsieur. Babi. Grâce. Oui. Oh, boso privé na bino ngasa ngani. Nino. Maman. Yana tokebu. Na partie na ibite suite ni ezaka mama. Poza mama Fivete azaki na la leki. Quelque soit mabe ezalaka, quelque soit ba défaut ezalaka, eloko tolukaka nde kimia. Po lelo oyo okofunda na ndenge boyeki na idée bongo bokenda ngo oui eza ngo mabe te. Donc utafingi yo. Mais na moment où toluka kimia, na ibite kuna na kati kimia ni tozi. Atangisi ngana maya misu. Omoni na bio tozana ngo soto ya balobi tolinga. Na mama wa Fivete ndenga afukami na koki ko supporter mama wana te. En tout cas ngana limbisi. Ya omoni na bimi kutu na mai ndo tanga na misu kuna kati. Parce que c'est beaucoup dans la caméra à sengi vraiment il y a limbi sanga de a ko kata olobate baninga msuba tikali makalunga bien retiré plainte c'était Cardozo bien retiré donc tu ko kuta na wa émission yoki et pesa ki mutu surtout kanda et ça te que ngala bengi Gabriel na bengi nani na ben nga mo pena ki surpris yo pour la batu ba bima awa ngala ko porter plainte na ndenge na moment où se go ndé tozolo bela boye ezali campagne yo mo lobi ya ko boma moto
po aza leki eke so mabe ezalaka na internet toyebi ke tofinga na rabo tozonga na rabo mais oyo lelo oyo tomoni ti bokomi na baniveau ya balekisi neti exemple nga yamba boso batanga kombo na ngana bakoni voiture yango ya kisasa mais Gabriel balekisi Gabriel pena yoke kuna binana na obomena ngai moto nokimba mo mawa bimo boni de autombola mama wana azo ba mama télé bana se ba ya na ba tu ba bango ni ba lela mais na éviter sur la ligne sur le bisanga na bimina nga pona ko supporter ko mola mama na ndia zo lela kuna kati pakete ali bisamo na ebande ko na ngai biso tout dans la famille passe pourquoi tout linga to kotsa so passe moneti plainte na nga moko suivait na 5 ans de prison nde ba lobi nde ba miko de sema plainte à Cardozo plainte à Gabriel plainte à Mama Kalunga donc 4 personnes oh tous allés ba biso ba boy na moneti il y a tant que mona aye na jusqu'au 5 ans so apesi 20 ans de prison wana comme souffle fait tu mtu sunga mama na yo sunga bandego no sa tam tuna bana tout la rappel si matin on ngato ba buzo ba na télévision ozo le bapo yo ozo ba vina yo o le bapo yo ça la baisse na yo mais quelque part ezo léser batu ngane ti bana nga ba ki mama o tiko tikate liza lobi ba o beta ye on ba tiana c'est liza ba lobi mama ngana ko beta ye mama donc on le dit déjà na bi tika ko beta to perdre nini raison na biso na kende devant l'état na me ma preuve na mission ngo awa na bengi katale ya nyisi na to na bise katale ya ba fingi na kuna concert na bino ye kuta ko kabonga na misi na kongi na okende parquet yaka parquet na okende parquet ngam na misi na to bona yo mona pe motema ngo pe to bota mana ngo salinga pe to mona pe suivre ndenga la liwana mais à se corriger et te pe bande de mususu to komi boto yo kan o fingi comédien moko to sangani to ko funda biso nyonso ko buzo bisi j'espère que bino moko pe na bino moko ba comédien quand même bonite ya mi pe biso moto te mi pour aller bon mingi pesa ka bino moko bozo bimisa ka makambo te to bimisa makambo na biso te tango mususu tobimisa makambo na biso te nakoyamba mopaya moko na lingi mingi omoi mpe makambo na biso mosusu ebima yango wana nakoma mopaya mo na lingi mingi tovandi ta mosusu ngai na yo na Remi na Mao tozosola tona biso na biso normal mopaya na comprendre ke yo amutu na ngaka mopaya na mpe ta mosusu ayaka na ye po ayeba makambo na biso amemi makambo wana ndenge amemeli nandimi te ke ndenge na solo na mama wabetenga lisolo mo akati nakeka bona betela ngo lisolo pa motu ka bopo na salir Mao non komona neti mwa moso na zotanga ba liste ba kombo ya bato abia utiki sasa c'est que akutu ya ba comédien aza na frente na munoko na maloba na ye abande to sukobetela ye pa ye bakelo kwa ndeko kwa camarade soka a sambi a sopi masolo nyoso mais malobi ya na bino moko ko lelo to mona ba liste na ya ba lesbienne lelo pe to mona émission mo besusu o wato mama top na beso mbote siko zalo tala ki na tongo eza na garçon mo pe na poto kuna na ko beta na ebiete soki bido tanga ye au mata na ebiete siko to yo che apon ya ba même pas ba kombo ba tukuta o tatoni au ye ba no ba kombo ba parce que mo che apoto fule so mission mo ba ba singi ba na bango le fond qui paie mon restaurant na pesa la richesse et qui m'y écoute qui bonne décoration na la richesse oui yango na pe la richesse wa a présenter des skills na ye nga pe o mabile ki na soka ki pe mabe place na lobaki nimbi sa na présence na bino to soli esili pe ezongi nango likapoza yango te to ta so en bon terme problème ezaki na la richesse yambonga na silisa tant que mwana na yo biloko mo par rapport ya émission o baposaki o question o nga na yebi ke mobali no obota na bibite mais comment se fait-il que na kati ya émission ondimaki kobota na bibiso mamba nandimaki yango par rapport à nini parce que yo yebi papa na dudu oyebi très bien nandimaka par rapport à nini po mutu akokanga nga asali kolo te azoninga na ndima oyo azoloba nandimi sikoyo bango balobaki bango mo balobaki likambo yango nesi bango eza sikoyo ndenge wana sikoyo esali nini soki eza bongo mpo dudu aza mobali akobotanga mwana ndenge abali fleur ndenge akobala to kobota na mobali ekipaka age ya mutu te mutu ye moko mwasi aza soumise devant mobali na ye yango mo tema bino bosusu makambo obambela biso tokoma kondima makambo oyo bozoloba totaso bokende yango wana yango nandimaki ke nabota na dudu supu mais en réalité nabota na nga na dudu supu te naza na nga mwasi ya dudu supu te aza leki na nga aza collègue ya petit frère na nga pasteur bukuto batangani basani examen d'état place moko to natika babota na dudu supu te mwana na nga dudu lokwa papa na ye dudu lokwa azaka na ngola voilà c'est ça
Merci beaucoup, merci. En tout cas, tu as fait des remoussos, tu as fait un appareil. Tu as déjà aussi dossier, merci beaucoup, Yaya, pour ce qui est au laxi qui bon maman et l'autre tu m'as dit pour le candidat en gros. Et que soit dans la qui bon maman, bah on peut pas l'axi, na fiche flèche aller na flèche. Merci bon maman, bah on peut pas se respect au plus ça là. Donc si tu fais un mouté, là parce que là moi mouté, bah tu peux publier chroniqueur moko awa, il y a PD. Toi qui passe par chroniqueur ba tomboli en mouté. Mais je vais publier ka Herman, quand il va finir Herman, il va chroniqueur. Je vais publier ka Kyodo, quand il va finir Kyodo. Au moins que tout le monde va contre ma caméra biso. Mais bah tu publier pendant chroniqueur mobile PD na PD bah publier bah ça rapport. Bah chroniqueur va finir. Ni ya poto ni ya ça va c'est là on va analyser. Mais ceux qui ont publié qui sont sous nani comédien, quand on est biso ba bomba biso. Tout ça il va monter. Biso tout ça na discipline na biso, bango pe ba na discipline na bango. On a déjà qui bon maman, on a déjà qui ya ndenge zalaka. Aujourd'hui maman le quoi Cataléa. Pour dire que Cataléa za mwana to betsa mama bako. Maintenant déjà c'est une kimia merci beaucoup. Cataléa c'est discipline makasi na benda ye pena litoi. Na tana kuzo ko benda we bi obenge pena isi ya lobi. Makabebe na koma osala o na Cataléa na lingi ba discuter. Zala na nzela na yo moko sala chemin na yo ozana problème na moté. So zaka to utaki boto kenena mutu boy. To so kana mutu boy. Oko kama ngana zaka na ndaku na ngai azwa ga longwa deje pa na ngazwa ndaku. Na obenge fani na okili kambo bono okili kambo nana ba kosi. Nana no yena ndoko na yo ko expliquer. Nana ba lobi boy. O mona pa yo ko expliquer pema di kama ngwe zaki ndeni pe bande ndeni. Kenena ndenge na yo tika ba tubaza na ndena ba uyo zana ndeno. Ozana mo de problème. So zo sangana ozana makambe bele. O mona ba konike ba sangana ki ba singa ki fe. Moi mosana au dirige à peine na yemoko. Mutasate. Ba ninga su mutaya zate ka biso ba comédie. Na mona ta konike zu mo di a. Banda kama yelo. Mais biso to ba biba comédie ba bango ba le bido be bolandi biso to ba comédie. Bondi biso ba caméra bibi ke ba déclaration na makam na parquet. Voilà. Donc mutu au ku fandi sumu. O ka sabi ninga mo ya ko tembe na sima no bola na yo ko la na kasho bi manda mutema libanda ngape na kota. Bon, la limbisi. Merci beaucoup. En tout cas, Anna limbisi déjà comme ça que nous sommes à tous à Cardozo, tous à Maman Kalunga, tous à Maman Cardozo tombora ko. Yoko ya kinakanda, yoko tomboka ki no ko mwana tinga tango tena se pasa ki bo mama ya en tout cas to la salut sur les éléments aussi aux hommes dans la kati pe ba ba ya zo le kana ya na tournage malamu mais quel tournage ça c'est déjà parti awa ils ça m'a passé et ça m'a sengoté ko ebele ba olobaka ke ko bodo bona na ngambu ya ba comédien na ngambu ya ba journaliste ko fivet ba za moko na ngana panda na yi to fela na yi to kabola na yi ozomona ba comédien pe ba za moko yo lelo so remia za ipana bango na za rapé à l'aise mais na moment oyo ezelo ba kimia na moment oyo to zoluka te ke ya loba ki boya sala ki boité en tout cas za tendresse tata moi si mote pela babi appelle ça la moto na éviter les gambo ça ça fait très mal. Ça fait très mal. On dit, mettre volume. Et ça la passe ma casse. Nous tous automatisement dans les bota, dans sa famille. L'on de comment on cause les rêves, na koloba na acte. Mais na nièce aussi na kaboli. Oui, tu dis que nous connaissons Fivette. À tenir ba propos moi ça vraiment ma casse. Trop na terre le bagi ba zo faire tant que tu vas bana nzambe te ba kolimbisa. Kona dossier oyo nga on ba plaignant ta Fivette balimisa mimi nga na mona ya Gabi tchana se ya Gabi déjà tu vas na ya Gabi pe tu vas na Thérèse ya pas tena c'est Thérèse comme tu as Anna en tout cas tu vas appeler Cardozo awa j'espère que Makalunga pas hier j'espère que ba tout na ba kotana se po et ana mo singa famille tu vas na besoin de bien là pour dire surtout moi na zakana en tout cas balibisa kaka balibisa zaka ki mo ya mona mama ba ngela ba ekisiyo wana ngo eli mota rotola rotola na dossier kati poto za ba solo to bo limbisa Fivette lelo po sali kapa mutu mususu ko papa mutamba bo limbisa bo limbisaka yango wana aseka bo limbisi na nyoso tata moi ça sengi bo limbisi na nyoso en tout cas bino bato ko linga remi ko bodo mo ezande tout ça to salaka lelo oyo likambo e bisi Fivette et tout remi ko bodo likambo e ba comédien et tout ko bodo bona ko wanga na tena ko loba ngote ke obo na boite nazalaka na ngambu ya ba comédien nazalaka na ngambu ya ba journaliste en tout cas naza déjà kimia bomoko
On a moment où eloko to luka kimia na moment où eloko to luka te tozala na bomoko vérité toyeba eloko nini tozosala na moment où eza te ke topelisaka bamoto na ndenge buzoba te na moment où eza te ya Nicole Bakata et ya Gabi kosolola na ye Cardozo kosolola na ye Mama Kalunga kosolola na ye en tout cas Thérèse akuti déjà tozomona déjà ke atie na ye déjà kimia mais na moment où toluka nde kimia to ana besoin te ke aya lobaki ebele ya débordaki ya salaki boye ya memaki yango boye ya kendaki nango boye tout wana est important ya vrai ezali ke ndako nyonso tokoswana ezalaka libota nyonso tokoswana ezalaka na moment oyo toza na besoin ya kimia na moment oyo toza na besoin ke tozala bomoko oyo mokonanga Rémi Kovo namoni ana parquet na makambo ya fisette koni toza mpe bomoko na moment oyo eza te tokoki kotombokela fivete na moment oyo tokoki kotombokela mpe bayegabi te na moment oyo eloko tosenga yane kimia na moment oyo tosenga eza kimia okovoda omina nzambe na ngambo bacomédien na ngambo ya bajournaliste mo mpe ezosala mpasi mbako na biso amwasi alali mpe boye na parke en tout cas esalaka kaka mpasi ozomona keke so kofinga kekisa nyonso tu wana na moment oyo tant tolobi ke toza na besoin kimia toza na besoin kimia olibota mobima nde yango donc tokotelemba tobandi koganga tobandi kobaluka tobandi kosala boye mais eloko toza nango important eloko toza nango mposa eza nini kimia kimia nde eleki nyonso tu toza na besoin ya pe toza na besoin ya kimia toza na besoin teke yasalaki boye yalobaki boye yakendaki boye yakendaki nango ndenge nini yalobaki boye na boye toza na mposa nango te na problème oyo ya Gabi Mama Kalunga Cardozo ya Mama Teresia en tout cas bosa na se aza leki aza mwana libota tu kosana ezanga kaka mais na moment oyo tosenga kimia leki kaka tu abalindisa surtout en tout cas toza kuna na kati boyoka message oyo ekoleka bomona toza na besoin ya kimia voilà merci to continuer Nino. Maman. na parke na ebite suti nini eza ke mama poza mama fibete azaki naza leki quelque soit mabe ezalaka quelque soit badefo ezalaka eloko tolukaka nde kimia po lelo oyo okofunda nango ndenge boyaki na ide bongo bokende nango wi eza nango mabe te ntango moto afingi yo mais na moment toluka kimia nayebi te kuna na kati kimia nde tozia atangisinga na maya miso omoni na vie toza nango soki oyo balobi toloba na mama basutete ndenge afukami nakoki kosuporte mama wana te en tout cas nga nalimbisi yango moni nabimi kutu na mai elolotanga na miso kuna na kati apesaki bokutana bakamera asengi vraiment yaya limbisa ngai aokoka ta oloba te baninga mosusu batikali makalunga bia aretire plainte te Cardozo bia aretire donc toyei kokuta nawa émission yoki epesaki moto nyonso tukanda eza te ke nga nabengi Gabriel nabengi nani nabengi nga mo mpe nazaki surpris oyo omona bato baobimabima awa nga naye koporte plainte na ndenge na moment osikoyo nde tozolobela boye eza likambo nde yo mo olobi ya koboma moto po aza leki keke so mabe ezalaka na internet toyebi ke tofinga nanga boye tozonganaka boye mais oyo lelo oyo tomoni ti bokomi na baniveau ya balekisi neti exemple nga yamba dosie batanga kombo na nga na bakoni fwati yango ya kisasa mais Gabriel balekisi Gabriel mpe nayoki kuna binana na obome na ngai moto nayoki mama omawa mpe moko boni nde aotombola mama wana azoba mama telema na se baya na ye tu bango lisu baolela mais nayebi te so baninga so baolimbisa nga na bimi na nga mpona koosupporte komona mama na nde azolela kuna na kati ya parke te balimbisa mwana yeba ndeko na ngai biso tout wana famille ya pasi pourquoi tolinga tokotisa so pasi mo neti plainte na nga moko fivete na 5 ans de prison nde balobi nde bamikolotisanga plainte ya Cardozo plainte ya Gabriel plainte ya Mama Kalunga to so 4 personnes oyo toza lese bato mosusu baboyi na mo neti ile atanga ekomona aye na ye siko 5 ans so bapesi 20 ans de prison wana to mosusu fivete yo moto osungaa mama na yo osungaa bandeko nosa ta mosusu na bana totalaka mpe nsima ntango tolinga to babuzoba na télévision ozoloba mpo yo ozwa bavi na yo oloba mpo yo osala bese na yo mais quelque part ezolese bato nga neti bana nga babaki mama otikotika te liza lobi baobeta ye
on batia na se Lisa ba lobi mama ngana ko beta ye mama donc on le déjà na bi tika ko beta to perdre nini raison na biso na kende devant l'état na mema ba preuve na mission ngo awa na bengi katale ya nyisi na to na bisi katale ya ba fingi na kuna concert na bino ye ku da ka bonga na misi na kongi na ke de parquet yaka parquet donc de parquet ngam na misi na to bon na yo mona pe motema ngo pe to bota mana ngo salinga pe to mona pe vive ndenga la liwana mais à se corriger et te pe bande de mususu to komi boto yo kan ko fingi comédien moko to sangani to ko funda biso nyonso ko buzo bisi j'espère que bino moko pe na bino moko ba comédien quand même bonité ya mi pe biso moto te mi pona ne bon mingi pesa ka bino moko bozo bimisa ka makambo te to bimisa makambo na biso te tobimisa makambo na biso te nakoyamba mopaya moko na lingi ye mingi moi mpe makambo na biso mosusu ebima yango wana nakoyamba mopaya mo na lingi ye mingi tofandi ta mosusu ngai na yo na remi na mao tozosola tobe biso na biso normal mopaya na comprendre ke yo amutu na nga mopaya na mpe ta mosusu ayaka na ye mpo ayeba makambo na biso amemi makambo wana ndenge amemeli nandimi teke ndenge na solo na mama abetenga lisoni mo ya kati nakeka bona betela ngo lisolo pa motuka bopo na salir mao non komona neti mwa moso na sotanga ba liste ba kombo ya bato abia utiki sasa c'est que kutu ya ba comédien aza na frente na nokone na maloba na ye abandi to soko betela ye pa ye bakelo ko ndeko ko camarade soka a sambi a sopi masolo nyoso me malobi ya na bino moko pe ko lelo to mo na ba liste ne mai ya ba lesbienne lelo pe to mo na émission mo be susu o wato mama top na beso mbote so zalo tala ki na tongo eza na garçon mo pe na poto kuna na ye ko beta na ye biete so ke bido tanga ye au mata na ye biete to yo che apon na ye ba même pas ba kombo ba tukuta o tatoni au ye ba no ba kombo ba parce que mo che apoto fule fe mission mo ba ba singi ba na ba pe mo resala ba na pesa la richesse qui est côté qui bonne décoration oui yango na pete la richesse wa a présenter des skills na ye nga pe mo bile ki na soka ki pe mabe place na lobaki nimbi sa na présence na bino to soli esili pe ezo bina ngo likabuza ngo te to ta so en bon terme problème ezaki na la richesse yambongana silisa tant que nana na yo eloko moko par rapport ya bémission oyo baposaki oyo baquestion oyo ngai nayebi ke mobali no obota na bibi te mais comment se fait-il que na kati ya émission ondimaki ke obota na bibi so mama nandimaki yango par rapport à nini parce que yo oyebi papa na dudu oyebi très bien nandimaka par rapport à nini mpo moto akokanga nga na sa likolo te azoninga na ndima oyo azoloba nandimi sikoyo bango balobaki bango mo balobaki likambo yango nayesi bango eza sikoyo ndenge wana sikoyo esali nini soki eza bongo mpo dudu aza mobali akobotanga mwana ndenge abali fleur ndenge akobala to kobota na mobali ekipaka age ya mutu te mutu ye moko mwasi aza soumise devant mobali na ye yango mo tema bino bosusu makambo oyo bambela biso tokoma kondima makambo oyo bozoloba totaso bokende yango wana yango nandimaki ke nabota na dudu suku mais en réalité nabota na nga na dudu suku te naza na nga mwasi ya dudu suku te aza leki na nga aza collègue ya petit frère na nga pasteur bukude batangani basani examen d'état place moko to natika babota na dudu suku te mwana na nga dudu lokwa papa na ye dudu lokwa azaka na ngola voilà c'est ça. Merci beaucoup, merci. En tout cas, tu as fait bande comme sous pe bazar na parquet là. Na bi que yo déjà sisi dossier na yo ke na yo. Merci beaucoup ya po te kimia. O l'accident qui bo mama et l'autre to mané ko lukande yango yo. Pe que so anda la kisi bo mama. Bango pe ba l'accident na fiche flèche aller na flèche. Merci bo mama. Bango pe ba so respect au biso ko sala. Donc biso to finga mututé. Na ba que loko moi amukie. Ba o chiko publier chroniqueur moko awa ya PD. Toki passe ba chroniqueur ba tomboli yango. Mais je vais publier ka Herman, quand il va finir Herman, il va chroniqueur. Je vais publier ka Kyodo, quand il va finir Kyodo. Au moins que tout le monde va contre ma caméra biso. Mais ba auto publier na chroniqueur mobile PD na PD ba obima ba ça rapport. Ba chroniqueur ba finir. Ni ya poto ni ya kisasa ba sala on ba analyse. Mais ceux qui zaki ba publier qui sont nani comédien, quand ne biso ba oboma biso. To sali ba ngoni. Biso to ça na discipline na biso bango pe bana discipline na bango on a qui bon maman on a déjà qui ya ndenge ezalaka aujourd'hui maman on quoi Catalia pour dire que Catalia za mwana to betsa na mabako maintenant déjà c'est une kimia merci beaucoup Catalia c'est discipline makasi na benda ye pena litoi na tana kuzo ko benda we bi obenge pena sia lobi makabebe na koma osala on na Catalia na lingi ba scripte
zala na nzela na yo moko salaka chemin na yo oza na problème na motu te so ozaka toutaki boye tokende na mutu boye tozongai na mutu boye okokama ngai nazala na ndako na ngai azwaka alongwa deja epa na ngai azwa ndako na obenge fani na oki likambo boye oki likambo nana bakosi nana na oye na ndako na yo koexplike nana balobi boye omona mpa yo koexplike pema likambo yango ezalaki ndeni mpe bande ndeni kende na ndenge na yo tika bato baza na ndenge na bango oyo oza na ndenge oza na mwa de problème so ozosangana oyo oza na makambo ebele omona bakonike basanganaki basengaki me mwana mosana aodirige ape na ye moko moto aza te baninga surtout moto aye aza te kati so bacomédie na moni ata conikeuse moke bandakanga mayelobi mais biso ntango babi bacomédie bango baleli bino mpe bolandi biso ntango bao bacomédie bondi biso na bakamera bebi ke bandeko biso na makambo na parquet voilà donc motu na motu aokufa na lisumu na ye okasi ninga moko ya kotembela nsima na okolala na ye yo okolai na kasho bimanda motema libanda nga mpe na kota bon nalimbisi merci beaucoup en tout cas ana limbisi déjà comme ça que tozonga soki nga tozwa Cardozo tozwa mama Kalunga tozwa Cardozo otomboka kozala kaka yo boyaki na kanda yo botombokaki ozomona ndenge ntango otie na se pasaki bomama ya en tout cas tolakisa bino su lelema mosusu ozongi nano kuna na kati mpe bamalami ezolekana ya na tournage malamu toza pena ja parte awa eza sango pasi eya sango ya esengo te po ebele bakoloba kaka ke kovodo boye na boye naa na ngambu ya bacomédien naa na ngambu ya bajournaliste po fiveti baza moko na ngai navandaka na ye tomelaka na ye tokabolaka na ye ozomona bacomédien mpe baza moko oyo lelo so remi aza epa na bango nazalaka mpe à l'aise mais na moma oyo eza eloko ya kimia na moma oyo tozoluka te ke ye alobaki boye asalaki boye te en tout cas aza na tendresse tata mwasi moto epela babi apelisaka moto nayebi te na likambo osaini ça fait très mal ça fait très mal odi mata volume ezosala pasi makasi nde toza tokoma deya libota toza famille elo ndeko moko akosala erreur na koloba na acte me na nyonso osengaka bolimbisi oui toyebi ke ndeko na biso fivete akende bapropomo eza vraimen makasi tokolanda te alobaki bazongisa ye boeti ntango toya bana na nzambe te bakolimbisa mpona dossier oyo nga na osengaa bapleniate ya fivete balimbisa mimi nga na wamona ya gabi tia na se ya gabi déjà toza na ya gabi mpe toza na Thérèse apa tie na se Thérèse auta te na ye ana en tout cas toza mpe na Cardozo awa j'espère ke makalunga pa ye j'espère ke batutu wana bakotia na se po eya nango singa famille toza na besoin kimia ndako nyonso tu mwana azalaka na erreur en tout cas balimbisa kaka balimbisa ezalaki nomona ya mwana mama babonge balekisi wana esili yango elibota kotokola tokenda dossier sika te po toza bato tolo toboye kolimbisa fivete lelo mpo osalika mpa motu mosusu ko papa motu amba obo olimbisa mpo olimbisaka yango wana asenga bolimbisi na nyonso tata mwasi asengi bolimbisi na nyonso to en tout cas bino bato tokolingana Remi Kovodor eza nde mosala tosalaka lelo oyo likambo ezwi fivete ezwi mpe Remi Kovodor likambo ezwi bacomédien ezwi mpe Kovodor mpo nakoki kowangana te nakoki koloba ngo teke oyo boye na boye te nazalaka na ngambu ya bacomédien nazalaka na ngambu ya bajournaliste en tout cas naza deja kimia bomoko mpona moma oyo eloko tooluka kimia na moma oyo eloko tooluka te tozala na bomoko vérité toyeba eloko nini tozosala na moma oyo eza teke topelisaka bamoto na ndenge buzoba te na moma oyo eza te ya Nicole Bakata e ya Gabi kosolola na ye Cardozo kosolola na ye mama Kalunga kosolola na ye en tout cas Thérèse akuti déjà tozomona déjà ke atie na ye déjà kimia mais na moma oyo tooluka nde kimia toza na besoin te ke aye alobaki ebele ya débordaki ya salaki boye ya memaki yango boye ya kendaki nango boye tout wana eza important ya vrai ezali ke ndako nyonso tokoswana ezalaka libota nyonso tokoswana ezalaka na moma oyo toza na besoin ya kimia na moma oyo toza na besoin ke tozala bomoko oyo moto nanga Remi Kovo namoni oyo ana parke na makambo ya fivete toza mpe bomoko na moma oyo eza te tokoki kotombokela fivete na moma oyo tokoki kotombokela mpe bayegabi te na moma oyo eloko tosenga ezali kimia na moma oyo tosenga eza kimia okovoda omina nzambe naa na ngambo ya bacomédien naa na ngambo ya bajournaliste mo mpe ezosala mpasi mbako na biso amwasi alali mpe boye na parcours en tout cas esalaka kaka mpasi
ozomona keke so kofinga kekisa nyonso tu wana na moment oyo tant tolobi ke toana besoin kimia olibota mobima nde yango donc tokotelemba tobandi koganga tobandi kobaluka tobandi kosala boye mais eloko toza nango important eloko toza nango mposa eza nini kimia nde eleki nyonso tu toana besoin ya pe toana besoin ya kimia toana besoin teke yasalaki boye yalobaki boye yakendaki boye yakendaki nango ndenge nini yalobaki boye na boye toana mposa nango te na problème oyo ya Gabi Mama Kalunga Cardozo ya Mama Teresia en tout cas bosa na se aza leki aza mwana libota tu kosana ezanga kaka mais na moment oyo tosenga kimia leki kaka toza kuna na kati boyoka message oyo ekoleka bokomona po toana besoin ya kimia Voilà, merci de continuer.